Yaya biso to zaba master ya Fally place avandi so atali ya biki Chibusa zoloba mutu na ngai to bangela ki yo for l'air olongwe quartier la to monique yango c'est ba to bandaka makambo pena awa pena na bandalunga ka to botama très bien donc Fally pour pas botami awa na sundi ouais na sundi yango yo na botami na 400 va venir l'année c'est yé to bomana na ye ya nyama abomana na Fally ya ndenge ke anniversaire na biso muneno yo to mona ka otsa biso mal à l'aise Alain Poupa ozo kopana ya kozala oyemba danser te malati ya nyama ozo kopana bango bambe ozo compliqué mais sikoyo biso New City so ba pirier bozo sepela mais biso lukia tourner et comme alwa city ozo fortifier ata azoyemba so katali tati Chimbulu atali China mbenza na pembeni mais ti ba parcours wana tout master ndo bisa bisoka master na ngai bozala na ngai voilà bozala na ngai na kotambola partout ata ti omona na quartier latin wana bisa biso quartier latin za na ka tremplin omoni makambo o neti Fally osala lelo donc il fallait na c'est donc alors on a tcheba péter la azongisa score on bandal OK donc so to bito cha ba mitu makaso to zalaka na ngwana rien mais tete ya et puis partout to so kende to so boudé so ki to obeta na banani biso nde to leki ba siko le bandaki ko sala invoqué par hier ozo comprendre yeah pour frimer na nuko et on que celui-là tati Chimbulu sikoyo l'idéologie la giboy so depuis na bando betela ni sur la parcours à Fally na on a que partout Fally azalaki toujours leader toujours président c'est-à-dire dans l'esprit wana yende président yende makambo do yende tête d'affiche bona la bola mukabu akoti quartier la terre lembisa bino te donc Fally alingaka te ke obayela yesu tumo en balwa Angelo te ba oyebisa ka pena toke zwa Pichen Kalombo toke kozwa atelier toke biloko wana nyonso ayambango mbala moko très bien azala te ke yo kokasu koyemba te na tiko do na regretaka kutu ba série wana fena ya na ngao chafwa biso mama saneta tomoni na nde tomona Stade de France Vincent de Bandal Makelele Stade de France ya omoni tokobalusa yango tokokuka Stade de France lo Fally akoma ya mututu niveau ya succès wana biso boy tokopeza ngote mais toza pena ba camarade na ye na pesi na mama na bafana mbote aza fi mais ba lobi yo longa pemini na ye po neti banini soki biloko moko boye soki nini lo ba kolongwa pembeni na ye c'est trop dire ngai na lo remplacer leki tout ça te ba wana la voix du peuple oh c'était bien oh Vincent Chilouizi étoile de la presse la voix du peuple toujours longueur d'avance des informations partout dans le monde la voix du peuple toujours actualité na actualité depuis que musique ezala musique na mboka na biso République démocratique du Congo chaque artiste ou musicien a se distinguer na manière na ye na kosala makambo il y a eu des artistes qui ont marqué l'époque mais lelo tozo vivre époque il y a un artiste ou musicien oyo azozwa tellement ba risque na carrière na ye et puis ba risque azozwa ezo sala que ezo tika ba trace ya makasi lui c'est Fally Ipupa na ba surnom ebele yo ba pesa ye par rapport à ba réalisation da Roussala. Il a commencé sa carrière solo en 2006 na représenté biso album Droit Chemin où ils qui risque mais après yango tu remona que epesi yo epesa gi na sima et après il a fait des salles oyo akutaki bakulutu na ye basalaki abeti ba Olympia abeti Zénith 2 fois Zénith abeti Accor Arena ex Bercy mais comme c'est un artiste qui aime prendre le risque il est allé au-delà na robeta plus grande salle il y a France et puis deuxième dans le monde Paris la Défense Arena
40 000 places sold out. Risque tellement makasi. Et déjà, la Paris La Défense annonce à la public au Toubayara Jouana, Karobeta, Stade de France. C'était une folie pour beaucoup de gens. Comme on a risque au Fali pour Pazozoa, un artiste né, grandi na Kinshasa, abani musique na Kinshasa, public ya Congo, à conquérir l'Afrique, oui, à bâtir un stade ébélé en Afrique, mais France est le rôle là, et si mais il a pris le risque, il y a quoi annoncer, Stade de France, il y a un risque, il y a quoi annoncer, Paris La Défense Arena. Le 2 mai 2026, l'artiste Michel Fali Poupa à un Stade de France, avec ma mélomane et la musique à travers le monde. C'est pourquoi nous avons signalé déjà que billetterie est toujours à Rofumama. Déjà, selon les statistiques, il a vendu plus de 40 000 places. C'est pourquoi, Bissot Lolo, la voix du peuple, on a préféré de descendre aujourd'hui na Esika Oyo, Yé, à Botami, à Koli, Esika Oyo, à Bani carrière musicale. C'est sur cette avenue Sundi qu'est né cet artiste musicien qui va jouer le 2 mai dans le Stade de France. On s'est dit, pourquoi pas tout le monde master na yé, ba mi na yé, ba bani na yé na bo mwana. Tobi misano ba anecdote ango likamangwe bani wapi. Une façon pour nous, yako senga na bino lisusu bo somba ba billet parce que ça sera un événement au Yemura Lobara, sera au raté au Daï. Je suis entouré de ses amis d'enfance. Nous allons parler, nous allons découvrir l'artiste aujourd'hui dans la dimension peut-être de notre Yokate. Merci beaucoup l'équipe technique. On se retrouve juste après cet élément. Merci. On dirait qu'il y a Bandal, car on est moi na Bandal, Nazana Tati Chimbulu, ou Azali ami d'enfance, il a fallu Poupa, pour la paix sur l'événement, il y a Mounene Tozala, on a Mboka na Congo, le 2 mai, na Stade de France. Tati Chimbulu. Oui, Vincent. Déli, mon frère. Karayo. Natsuka, depuis Bamikili. Tout cela, nous bétérans les solo, les solos, il y a les deux mains. Aux soirs, on est nos aguiwapi, au yébaki déjà pour Abanokoloba 2026 c'est demain. Tu comprendre après qu'on a déjà date, mais puis surtout on comprendre. Les solos, il y a Stade de France. Et ils sont là où Stade de France, ils ont leur moto, c'est là où ils sont tout. Monde mobile, presque monde mobile. Tu vois qu'il y a 20 ans à Bisso. Pour 20 ans, on a le Stade de France. Donc, tous en Congo, l'équipement a qui était délégation. On a promotion à Stade de France. On a Bandal. Très bien. Pourquoi tous en Bandalungwa, on a Bandal, après Bandal. Donc, il y a par-ci, par-là, Suisse, Allemagne, ils sont vraiment belés. Tout le monde a trop. La Kitaki Congo. On a la promotion à Stade de France. Il y a un monde qui a bouger par-ci par-là. Ils athées. Tu as des places, tu as Makamu. Très bien. Tu as Bandalungwa et que tu Stade de France. Donc, tu as mis quartier, au quartier, tu as mis très bien. Tu as Sundi, Bandal Sekil, tu as Bandal. Très bien. Donc, tu as Tichimura, le quartier. Très bien. Le quartier, tu as un gouverneur. Tu as un gouverneur à quartier. Tati Chimbulu, tu as moi, tu fais la parenthèse qui est, tu continues en place sur nos vanda. Oui. Oui, il a fallu pour Pandéni. Il fallait pour Pazama, ça tu as terminé depuis la France. Tant que vous avez la France, tu as des années, tu as la Sundi, il y a plein de Sundi, tu as dans la Béni Moussou, tu as ma part. En tout cas, merci beaucoup. Il y a un aussi qui Bandara Marambo, puis on a Bandalung, très bien. Donc, il fallait pour Botami, on a Sundi. Ouais. Na Sundi, na botami na Kassam va venir lundi. Très bien. Donc tokangami va parler, bango numéro 6 na Sundi biso numéro 6 na ndenge ya Kassam. Très bien. Donc tokangami va parler. Très bien. Venir va fallait yango yo ngala sima. To vanda na coin. Na coin na biso cameraman moi ni l'image. Parler de no vanda yango na ko maison d'habillement. Là soir Munini, Munini, tu vas dans la Munini, tu vas dans la Rawana, tu vas dans la Rawana. Ils ont une place, on va voir. Ils ont juste la maison simple. Mais c'est pas un massacre sur Deka Kabongo. À peine à Paris. Deka Kabongo, ouais. Il fallait boire. Oui, on a Paris, pas Deka, tu vas dans la Rawana, tu vas dans la Mambutu. Donc, si vous avez une attente de la gêne, une place, vous allez mettre un solo. Vous allez mettre un Wana. Tu vas dans Wana, Banzele, Makambutu. Donc, tu vas mettre un palais Wana. Ok. La base pénale, vous roulez la Wana, so il retard. Moi, parler Bakangaki, vous faisiez donc. C'est ça quoi. Ok. Donc, Bandal, vous rendez Bandal, il y a vraiment. Donc, base, Bandal, Stade de France. Très bien. Tout solo, les a tellement belé, mais personnellement, pour la Yomoko,
et ça la ronini to ebi pe ba te belé azali na ba masana bo mwana mais au fur et à mesure a do changer ba niveau ba masam su ba otikala a ozo ba master sika mais et ça la bino neni ngomona lelo ke miss la bino ya bo mwana botamoliti lelo yo ko ba mikili ko kene ko zonga et s'il faut dire un mot par rapport à likambo ya bolingo fala za lango avec bino ba masana ba d'amis d'enfance na que besoin accompagner na succès na yo rolo bani. Oui, donc à côté wana fali pupa aza ami mo ko nzambe toujours pambolaka yango mo toujours zo pambola bongo eza na ngote le côté nité il est très bon avec ba ami na etu ba kola na bango presque biso tout ba masa fali to ko na fali ngalo na kinaka ba mikili grâce à fali famille na ngebi ta 100 fois congolais te ba masa tout to kola ba fali azaka bon à bon terme yango mo to kitina banala boye ba masa ba zebele ba tout baza to zebele ba mona ba masa donc tout le monde a bien envers fali tout le monde azwaka un frère fali fali asala makambe belebe pe ba tout la masse tout au fali quoi na bango azala bango toujours à bon terme mais tout ça toujours très bien là quoi voilà o azotam la ba principe azotam la principe donc vive vos principes o azo manifester gratitude quelque part vie quelque part il faut principe ezala très bien donc le fali pour parler benga fali c'est mon président moi c'est mon président dans un principe na tambo na bikete ya lingaka boy par exemple ngai na roza tam so na komela ba masanga lo na mela su ba bokite na copie bula président na ngai yo ye bokite poto za la bien na mela ka bokite quelque part a rédiquenga ça ba principe musu mutako tambo apena na vie roza on peut pas ya muninga ko tso peut pas na yo kepe normal quoi bana bandal baza partout dans le monde ko bisa bango nini pona les deux mains bon bandalungwa les deux mains soutien za makasi ya na sima maboko ya sima fali pour pas biso tout bandal mobimba tozana maboko ya fali to soutenir Stade de France biso tout tozawana makambo c'est bon mobilisation za makasi bandal tout za telema vraiment na sita ko tambola tout na micro aux afriques ya bandal très bien na biso to za mo ndi bandal za ko ninga très bien bandal za ko ninga to na coin ya sundi kasi to uta très bien kasi ba benga gouverneur ya Chimbo le grand prêtre Kitoko. D'abord Alain Poupa, l'ami du King. Alain Poupa, l'ami du King. Le long là sur la ami d'enfance à Fali. Donc on a sur la te belé, bamsou to solo la biso mais lelo na sur la mingi na ami d'enfance à Fali. Poto solo là le demain, je signale que le demain biso tout to recoute à la Stade de France. Biso tous les 2 mètres dans la Stade de France. Alain Poupa l'ami du King. Plaisir na rapport na yoka comme on tellement trop mais na mona on a noté. Parce qu'on a moni yo jour où on a osala émission sur l'événement ya munene au Congo tozalango. Alain Poupa l'ami du King. Et ça la slogan to ezapena master ya Fali. Te na camarade. Chimbula la kisi yote. Ibanga la biso ba idéologie yango wana donc azama master auto kolina na quartier oyo oza quartier na biso banda 5 donc to kolima na quartier oyo si le loi to ba millionnaire to na ba moyen na biso mais to kolima na quartier oyo très bien donc Vincent to ti musika wana ma master na biso to pese ba respect belé star planétaire star du monde donc Fali Poupa yango wana donc sikoyo betanga no lisolo ya sango le deme ezola yo wapi ozaki wapi po date ye mo akanga date na yeba ngeba ba yeba mote le deme ezola nga na zai na Johannesburg na uta Dubai na okita na komi na Jobu na zui sango wana ba 11h Vincent na bimisa mai na misu na tali niveau place to wuti na ndenge master memi biso na Stade de France de Bandal Makelele si na Stade de France en tout cas na petaki ba plan excusez-moi donc na comment vraiment n'habiter lelo massa la biso millionnaire star planétaire a sali fierté na biso ba Bandal il faut ma biso ba master na ye oyo tozala na ye kwa Mobutu azalaka na ba master na ye so ba garde ko ba oya na kawele aisa bango bombo na teke nana ba camarade nanga eloko mabe ezati donc bozala wana no moni biso ba camarade ne bango sikoyo lisolo mona yo ka patu ba betaka trop na lingi comme nazala master Fali yo betela biso non lelo babi ko makambo to ba no lo bango depuis kala
banda kala ne bozana ba est-ce que le bozana libanga wana no ka basolo wana kala ndo bakutu ale pupa bozana nanga na otambusa bino monde ti ah ezangani azana croyance moko boye ama mwana nzambe ana croyance mwa makasi dole ba lo bana bo buna no bo luka no ba catch bo luka no mbati mais ezim na bino otambusa bino monde ti bozana nanga ngai se wa mais tant que nous bango sincèrement vous avez croire na yé facilement tout bon nous on a que ya do s'envoler gara la ba makani lobi yango ba et salama que non yo moko na kati ya mutema no kikimia moko bon masque on a biso vérité ben no ga prophétie OK na ebisi bino boye bondimi yango mbala moko to bana boya te biso nyoso na ba masa tout endo toza moko ta boya donc ça ebiso likambo mo na vandelo no mutema oh maso ebisinga likambo donc oko budete ah masa na raison bon ça va ya toza na yo toke na yo abana biso quartier la teza na oka tremplin alobango déjà bi awa ya na oka tremplin lobby bord na biso ezala yango na otambusa bino monde ati to vanda na ba jet privé to ba ba cigare to duma bo ba no au bord na bino OK alobango le kokisami siko bana banal baza partout dans le monde billetterie za ofimwa ma websa bango ni te ba somba ba billet et puis biso mo pe ba master net to somba ba billet nga na sombi déjà 1000 billets waouh pour na master très bien oyo na bango et puis na les amis de Fali tozana bango biso tout tozana biso na Stade de France. Voilà chers amis téléspectateurs tozo continuer na ba mi ya Fali c'est-à-dire tozo présenter bino moko après to rendesco ko so la bo découvrir ba anecdote. Là, on a la Chiro Jazz, Master ya Fali. Donc, Master ya Fali, il y a Bomwana, na Bandal. Chiro Jazz, na Yambio. Ouais, ça va. Mbote d'abord, on a Bandal, tout va au tableau dans le monde. Ouais, monde entier, on a Bandal, surtout, par-ci, Bozali. Mbote d'abord, attaque Yabino, Soda, Chiro Jazz, l'ami de King. L'ami de King, Chiro Jazz, ou Master Fali. Parce qu'on va retourner à Master Fali, il y a Wapi. Il y a Bomwana, il y a Kimukolo, il y a Veni, il y a Nchi qui tout a neni. Ouais, Vincent, en tout cas, vraiment, question dans la capitale. Bon, on a un camarade de Fali, il y a Bomwana. Donc, c'est-à-dire, il y a quartier, il y a école, il y a Bachik, il y a Robert Babale. Donc, ami d'enfance, il y a Robert Bandou, il y a tout dans le Bissozala. Donc, il y a Fali, il y a Elote. Bissozala, Fali, il y a Fali, il y a Fali, donc, il y a Mora dans le quartier. Non, il y a Fali à Fali. Il y a Poupa Pena à Fali. Très bien. Depuis qu'il a Fali, il y a Fali. Si tu as déjà, il y a déjà Fali. Il y a un moti, le autre monde a bloqué, tout le monde a biso. Il y a déjà. Qui le loyo, tu as sa défense. Donc, sa défense, les deux mains, dans Chiro Jazz, Marambo Solano et Beli. Non, mais Bela au Tunayo. Mais dans les gens, ils ont sur la banque lelo. C'est-à-dire, tu as un Master Fali. Chiro Jazz, Asko na obenga Tony Petty, l'ami de Fali Poupa, l'ami de King. C'est-à-dire na oswana bango moko lelo, to soma ba billet le 2 mai Stade de France. L'ami de King. Ouais. Tony Petty. Ouais. C'est moi Toshiro Petty. Toshiro Petty, pardon. Donc mon nom Mokondi quoi. Ezandeni. Normal qui me ali. Tu es bandal hein? Ouais, na mon pénal atterrissage forcé quoi. Les 2 mai Masanayo. Des gars. Misanayo abeta Stade de France. Ouais. Il y a jeté hein. Wana Zengombi. Et ça événement du siècle. Pour le bilango trotté, il y a ça Michael Jackson d'Afrique. Tu comprends? Donc à des moments mon boy il a quand on a le bango chaque émission dans le bar. Alors déjà moi il a déjà pas pointé. Pour les toko là on allait déjà na aura moko. Bon n'est pas beau sentir que non oyo an eloro moko boy. Vous comprenez? Attends la Bachik, na Saint-Jean, to boka ba parcours, to kota ba molar, ba partout. De beau sentir ça na aura na moko boy. Tu comprends? À la peine na aura. Donc à ça peine mon le cas. Très bien. Très bien. Les deux mains adobeta ça de parce qu'on est na ba yogi misa na na faleza neni. Po ba masa nchiki baza, ba masa ya veni baza. Yo ezane. Yangai azan ndeko nan. Ana ndeko. Tane beaucoup là. OK. Hein, biso bata mai hein, bata laki mai ndombe donc beaucoup là. Très bien. Ana ndeko. Ouais. Dédé a sous camarade nanga. Détroit. Chic Saint-Jean.
Donc maman na loba. École primaire. Oui, école primaire. Bon, c'est il y a un secondaire. T'es pas tout sous ami qui les va bien monter de préciser. Donc ma c'est quoi donc yo na bo tam la loi ba pecho mi balé. Mais oui. Donc couper pena bo ti chi. Tu n'as pas sur la parcours. Je comprends. Donc Stade de France on a les deux. Déjà donc beaucoup de sont. To solango na benga Chiboussé. Chiboussé, c'est-à-dire Chiboussé, c'est-à-dire fais ça. Merci au plaisir na to sola ba makambo ouais, ba 8 ans passé to lobela lelo Stade de France donc biso tout oza content ya wana moni makambo banda na palais très bien palais na tozo fetango tozo sepela ne mwana mai na biso to komemela coupe na kati ya Stade de France très bien bandal bandal to ya opesa coupe na kati wana eza toza na plaisir à trop et quoi ça les logos na musique nano ezalate donc moi na ma obeta Stade de France on est d'accord nous moni plaisir à l'élo to eto lobelango très bien voilà les deux mais bana bandal ba otala yo ba meloma na bonne musique ba otala yo oyebisi bango ni parce que billetterie eza na yo funga ba billet eza ba billet na necessité oyebisi bango ni pona osoma ba billet te ba billet pena fo mutu azala moins rapide po ba pesa biso son ke ba VIP nyonso ceci plus de 40 000 billets vendus déjà donc bana mai bo wele la ta pour tout wana bo finana ezala plaisir na biso ezate ke total la Nigérien mo abeta ki kuna Cameroun abeta ki te lelo Congolais obeta na Stade de France très bien ozo reprendre donc moi ça neni ni Congolais mo obeta Stade de France misana yo ouais plaisir à trop on a biso que fait ça donc en tout cas fallait akokisa yango ozo reprendre kati ya musique na biso depuis banda ozo reprendre très bien stade abatu ya ba français fallait akebeta kuna en tout cas plaisir bana mai bokanga mutema te o eza atana mutu alingake atana o alingake te il faut sepela na makambo très bien yango na to bandi yango sundi yango Sundi. To banda ba makambo na banzela oyo ba place hotel mio. Donc eza plaisir à trop yango to eto lo belango pe ya. Très bien. En tout cas ma solo eze belé. Ya sola. To ke sola ngo calamité. Ouais. Jusqu'à to zapena jusqu'à rawa, jusqu'à bami d'enfance kota na yo jusqu'à ami d'enfance to yo zane. Ami d'enfance afali. Ya nini? Ngala nga ba précision pour to ba pena na so na banani. Qui avait école, il y a un Saint-Jean. Oui, il faut que Saint-Jean, pour Saint-Jean, il faut que trop sur la Saint-Jean. Maman est liée au Saranate. Djogo au Saranate. Djogo au Saranate. Nous sommes militaires, nous sommes à l'école. Nous sommes à l'école. Donc, il y a ce qu'on a dit, nous les balles. En fait, nous les balles. Mais ce qu'on a, l'autre n'a remarqué pas, on peut ça trop dans nous. Ok. Donc, il y a des balles makasi. Mais à l'ingane ce qu'on doit les mettre. Ok, parce que nous comprenons que si on va travailler, il y a les capables Boula. Willy Boula. Willy Boula. Ah. Ne pas Willy Boula, nous avons un coin. Très bien. Nous comprenons il y a Flamme. Flamme Kappa. Flamme Kappa. Ok. Nous vendons vraiment pas au travail. Ah. Moi, tout le monde a main pour. Quand il y a bara. Quand la photo de Zalanga pour moi na. Oh, il y a des gens qui ont na kaka photo na ina concert. OK. Il y a bon mois OK. Na kaka makana yi. OK. Concert. Ti le na photo na. Ah, faut zo total ngo. Eh, zo mo na. Ils ont parlé. OK. En tout cas. Chers amis téléspectateurs, tozana ba tsadi toye bandal. Toye bandal pour la ko annoncer de manière officielle que bandal tout baza simaya ndeko na bango fali poupa. To sona ba masana bo mwana ba petit na ya quartier ba vieux na ye ça dit to sangisa ba tutu voilà ba solo sur les ébélés ah ça y a présentation to ye ba comme ça to kende to fanda to sur la pena calmement Ana comigo naza munzoto otikangala pela otikangala pela naza munzoto otikangala
Tango topetela mulaba salaka watie biso topetela basalaka watie. Chers amis téléspectateurs, nazana ba soldat ya Kankokolo. Ça dit ba soldat ya Kankokolo ne nazana bangwa ba mi d'enfance ya Fally Ipupa. Poto betana bango ma solo où ils ont concerné l'artiste musicien où lelo azak honoré Congo, Afrique, na niveau ya Stade de France. Tout est représenté bino bango Libanda et si ka tout magi na Sundi. Toujours signaler que nous avons un espace Daniel Service juste et Kanamina Collège Saint-Michel. Chez Maman Mimi Ilofo Muyuka dans la Sundi Awa. Awa tous en rate salon VIP sur Bimi Louche Bar Reza Libanda et puis Libanda va appeler na terrasse. Ça dit cadre mouro ya bien na bandal pour y passer ba moment na kitoko. Na va ina ba soda Kankokolo. Ça dit bato ba tant il fallait au tala au comprendre au monde c'est dire ozongi ici bon moi na ye ba magamuto leka kala Alain Poupa l'ami de Fally Vincent les 2 mai tous en Stade de France ce qu'on a le na ligne to faire découvrir ba tout Joe beta Stade de France ici ka Wuta ici ka Banda pour tout monde na Stade de France so on a Fally na Santaga de nature un peu comique ah nga ba genre ko sekisa tout ça et ça m'a banda depuis bon mois na ya banda kala Fally ne grandi na banda ya omoni loto mata Stade de France master na biso oyo ndo moto vander a beta na Stade de France do ba warrior bana king bana monde entier biso nyonso tokuta na Stade de France oyo ozanga billet biso ba camarade na ye tokosomba ba billet tokotiango na ligne tokotia batu kwa baya Stade de France. Vincent Fally Ipupa makambuto ozomona azosala alobaki yango banda ko betela biso masolo Chibusa za témoin Chimbula za témoin ngana za témoin ba master tunde to vandi ba fio jazz ba tonton bango tu bala témoin donc et ça biso lengi moko boye ndo moni kozo avion ko ya tikin na mona ba master na ngai po to lobela lisolo oyo eza majete Vincent. Bete absolument ma solo là azara bebo zara ba la miki boko la azara neli fa. Tant ala ba la miki anol c'est que ça fort. Ce qui nous l'été anol zalavma mutuma ya ko ya cinéma. Non n'irait pas côté en faut kala minta do lancer ba lancer film maintenant liboso au pinza bon film liboso na sala do qui ba série télévisée mais film maintenant rumba royal jobi makala minté ba otala ngo. Fally Ipupa na ba grâce belé ayebo beta balé amayele asikisaka ayebo yemba vrai jeune vrai Joe donc aza bloc belé na katine wana so pe so total côté église aroza pe prophète Chibose ouais parce que la musique ba de où tu es banane ouais yebo la bino tout na quartier te yebe na zalaka na do depuis mwana azara déjà les logos ya la musique pour les tout ça la musique ensemble il y a déjà maintenant pointé leader vous comprenez top c'est la top ça là musique ensemble la musique là musicien non moi donc il y a venu pendant bon ça ba munda ba miliki bon yes quoi ça leader ya époque wana yo ala bakati voix yo ala bakati voix bon sérieux wana ba voix qui peut être mutaganga makasi nde ba okote mataka ba okote siko ya zaiki na badon wana déjà na bumwana à partir na bumwana to mona ke mutu moko azawana robima wana biso mama sa tozo là to bon c'est l'orchestre wana na la motiver baninga to yemba na la motivateur bon ye azalaki motivateur na compte yake to binaka Vous comprenez? Yes, on a nyomi luketu, tout le monde est KO. Donc à partir de wana, nanenga koma lelo, na koma otala babiloko oyo bandaka master depuis bomwana. OK. Donc les razalaka mwana mukie,
azalaka déjà na do ya ozala leader mais bando beta bino te na parler sur bimisi bambunda wana ibanda bozo yende kutu babande ko kanga trop mais à partir à mère pour mère na bango lingaki to sakanaka donc abanda kanga sentiment na été donc yanda sepela ndenge ata fete pa na bafali soki fali azobina ndako mobimba pena ba sepela na biso ba masa tozo sepela donc totalaka pena ke moi pena ya redéfinir que to vanda na leader ezate o comprendre ko preka Jésus Christ vous avez raté que vous avez déjà na yango wana ndele lo moni plaisir à trop comme on a na carte stade de France na bisa over ça et ça maman événement ya kusakana te ozotala ke masoka ka yo ebaka na boye obeta na stade de France en tout cas pena photos à la mité mo fungwama et puis mutu nyonso état que congolais il faut soutenir l'événement ozo comprendre na yebi que après événement oyo na ndenge ka ya musique et même Congo sous na ba titre moko boy ozo comprendre yango na to bandi yango à partir ba master na ye to yekola kisaye ke toza na amour na ye ozo comprendre biso tout toza pena na soutien na ye yango na pena na sepeli ya trop et puis ba makambo oyo toze belé pe ba yebi yango à partir à lelo biso tozo la musaba na mai misusu ba yeba ke promotion ya stade de France et bandi très bien bandi déjà na avenir na ye très bien à partir à bateau pe baza ba libanda ba oluka bacha moi maboko et za lesengwa to une grande partie pena ya batu na ye oyo bazo soutenir makambo ye pe amona yango et pesa ke ba motivation ya ba bina ndeni ye soki ba obetele maboko surtout ba bino ba pirier soki bozo sepela na ye to tena ben konité so ba pirier bozo sepela mais biso luke tourner et comme alwa c'est ils ont fortifié ata azoyemba soki atali tati chimbulu atali china mbenza na pembeni beaucoup ta pongo na biso akobinela nde bango 3 wana bato musuku tetali ete akotala pene ke bozomona makambo oyo na bandaka na bagale ndenge ekombeli plaisir à trop tati oui maman ndule banana na bomwana bosala ba jeu ba musique na vini mais est-ce à quel moment fallait pena tchela yo pena sérieux pena bana ndeni po mais quand on retracer biso par dans city to ba ba kombo belé fallait depuis longtemps azali toujours sérieux na boulot na e toujours sérieux na boulot na e et puis en plus na e bazali ke na otam suna ba New City wana boye enfin to ko na New City bana ka wapi te to bana ba flash musique juste comme na sundi to na sundi wana na avenue wa biso sundi ko na ngo zaka nani na ngo créer ka bora ngo boye ya flash musique si je me rappelle bien ezaka na kolote to créer on ka biso na biso flash musique ezaka to créer ba biso so ba ka avenue. Tu vois, voilà tout ça dans Zagalo. Tu vois, la musique, là, Nasali Ambroso. Tu sais, Ambroso, Nandenga, c'est la musique. Tout que non, voilà. Parce que les gens, il faut pas découvrir John Aouta. Yozo do sala Ambroso, sala Ambroso, sala gini Ambroso des ennemis. Ambroso, oui. Leader, Namasa, Nanga Pichen, Akoma Lelo, Nani, na IDP, c'est bon. Yende à partir à yeler to bandi ko bina manzanzana na venir ba fali batali ba bia to bambela bango flash le ba yo ko vendre sa flash na venir na ba tasundi donc flash na changa et pardon Ambroso na changa flash musique na sundi OK wana tozo sakana na mabele ko bazate musique yango eza série wana ezate ke ona lukamba ta danger ezaka ka ndengo to banda vous maman zanza l'air ici to bandi siko Zagalo accompagnateur na tisa abeta drum ya manza Zagalo voilà le bazati le na mouvement abeta accompagnement na mouvement donc le sali flash musique voilà ce que to ba premier orchestre au fallait beta après ça au danger te to bena fallait chapela na beku tu chanter la chanter non mais oui là vous ça exerce bazana attaque on va mettre nous le mot la balaribo voilà na ba sankara bon balari na c'est bête la musique c'est la biso to kita de ko kabati chimulu on est dans la parenthèse il y a Sankara de Kuta lelo parce que Sankara là les gars la télévision le baka ya za master fali ba te bele ba lo baka master ngo ya wapi yozaki bandali boy fali bandali boy Sankara de biso vena biso Sankara de Kuta vraiment aza massa na biso ya nini Sankara bela massa to koli ba ensemble to Sankara to ba New City to dia na Sankara
bango bana orchestre na ona balari biso utaka awa na seki to beta na bango na balari to beta ndule poko na série bwana na Sankara bo série na divio na nyo Rajakula azalaka cha bango po ba maso no bile pa na yo za orchestre na bango ba jana orchestre na bango siko ça tara masa na biso Flash Musique et bandi fallait aller après Flash Musique le on est na sima après Flash tu ça la New City ouais après le premier bozo yemba tenga yemba zo sur la commis non doit comme ce stage en mouvement voilà parce que tu as envie ba tu vas prendre wanu wanu yemba te voilà siko na bo da comprendre que no tengai na boto il faut ba yemba kanga il faut ba yemba bon vie eza musique na za moto bandulu man c'est pour ba yemba mais na yeli pendule voilà pour akoli na ndulu ensemble biso tuna ba fali ya masanga bango to na ndulu to bana banda la très bien donc Flash Musique à Mamoro New City New City ezala nani New City a fondé l'église Azawat ala Rwanda OK Rwanda fondé ah na bono di fala c'est que mission fali musicien na so fali musicien na New City déjà abano beta ba masolo moko boya ba grandeur fallait être musicien fallait être président na New City président fondateur fondé l'Akis président au moins la New City bato so ba comprendre dans la vision pété il me fallait Hollande Droume Hollande accompagnateur en financer le peu moi mongo pour y arrêter à tout guitare basse surtout baba so dans banini almaz na bini kuna bo na sekuna bo almaz a sombi pe guitare yena ngo goma mutaka na rap mutalibo so volontaire de la pekutu na yo mininga musicien ya ndenge ni mo fa azo rappelle pe fondé il faut boire la maille pour pousser les alades voilà donc alinga depuis longtemps oui ça me donne même musicien nous sommes dans studio après ça il est studio sikoyo nangina ya pa ya Firo Jazz nangina ya pa Firo Jazz to beta skoli solo ya persévérance parce que lelo fali aza mutoyo aza ko akomi ko motiver jeunesse akomi le roi professeur c'est-à-dire mutu mo so tala yo tala vie na ye et motiver do tali so penini o sama kam na vie tango ba mwana bandara depuis la sona no côté esprit fali côté persévérance aza ba jara bato aza eta mo ba lembi nanu atiki nanu to tanga bandaka liagi lino na ko pratique la olembate ti akoma bolelo bon fallait vraiment en tout cas à tikala kolemba te pour abotama na musique donc aza musique comprendre le accord de baba gazi alors que tabale musique na moi ba jazz bon seka mais tellement musique ezaki ya ye ya omuna kangama na ngo ale na ngo lino ti réalité ngo tout le monde Batikala on l'embâté. Alemba jamais. Batikala on a découragé. Toujours. Toujours présent. Attends là-bas. Yem te boussa la rep. Alinga que l'eau trop. Tellement linga mingi. Yam tombe la réalité. On comprend. Net dinga balo la mine na carrière na 2006. Tabana 2006. Tu es en 2006, tu es en 2006, tu es en 2006. Tu déjà, avec des soldats, avec des étoiles. Tu as yemba. De groupe babimi, bagola babimi, machine babimi, mais il fallait bimi. Donc ça tire. Leader. Makambo ezao. Voilà. OK. Vous comprenez? Makambo ezao. Donc il faut dire ma petite bagangi. Deux fois. Mais est-ce qu'on a une orientation et tu n'as jamais comme la pétame sur yo mistanae oui sobi noko nous là on bien mais balé il faut fondre parce que balé pas bien bêta bah nous on va participer peut-être au concept c'est pas tout le monde lingi nous les bien mais on a balé na makolo ko ke na balé té bon tu n'as jamais bêté ma solo mo bon to bo baloba na mais les so boloba na yi réponse les ala ni et normalement ce total bien yé vision na yé moi mon to lobi o balé o koyemba mais normalement biso on a tiré attention à la musique atika vous allez proposer peut-être dans l'équipe mo ba joyer à terre 3e division à Kenobé tabale
etikala wana te tona betani babale kaka baloisir baquartier bani mais osenti mutu moko kaka aza donc to baka neti phénomène quoi que non aza neti mai partout tia azozwa forme wana est-ce que partout tia azwi forme wana okende na bala beti oyo na luketu ake lisangu boke so babiso tozalaki bamusicien sans podium toza na bamusicien biso toyembaka te biso tosoutenaka bango kolanda bango baplace bazokende so comprend tosoutenir toencourage bango mambo balobi eza pena yango nde histoire yango ebanda bambundano wana babeta wana ya baplastique wana yala pena ya plastique na bagondo makolongulu parce que tellement bakokola nango image mpe ezochange kokola yango ti okwesi biso mamo na New City parce qu'après New City nini yala na nsima te bon après New City l'air de palangani cha micro pour bien cocher micro ndenge na cocher boye pour toyoka pena chibuse bien bon eloko nga na remarkaki l'air to panzani ba New City neti ngai pena l'air fallait ya komona ke na tiki makambo ya muziki na santaki ya décourageaki po eza pena plan na biso donc monde azalaka wana ala plan na biso nde il faut tozala bandoliste nga na ye le biso siko toyo olemba tokoti mwa distraction namonaka découragé mais eloko na sepela na ye azwani ka courage ya oyemba nayoka koma oyemba ne esu na kitambo akoma oyemba yemba nde akomemeti bamopepe wana eyobwaki eti quartier la te donc lelo oyo nde tozoya ocomprendre pena bien ki masa na biso wana asala mosala oyo il faut lelo abima boye ndaza ozo comprendre po bamakambo mosusu aosala awawa eza pena nzambe pena koma otiai maboko tala kaka koma na babiloko mobo alobi eloko yango etikali siloga monda te alati forme oyo bato bakoma olata forme yango alobi boye ekende ngwana doza babiloko moko boye oyo ezalaki kati na ye ozo comprendre leka décourageaki biso totiki bandule ya continue nomoni bamakambo na ye mata esengo na biso ezalaka tomonaki mpe kaka na entourage ya bamasa très bien toya na baentourage ale pupa lisolo ya talala ta yaka nini lisolo ya talala ta après ntango ekomi makambo ya New City wana bachibuse batiki nga na kesko bisengo toke ocréer Paris 9 T'as tout créé Paris 9. Paris 9 à l'orchestre. nakati ngambu to Cresco Paris 9 bon nakati ki po apela ya de palais to Cresco Paris 9 na komisko ko ya ko take bango mais siko master nanga omona ka pupa yo foza la biso wa yo to yo foza la biso longwa ka ba kote kuna ozo mona koto omona na kotambusa bino partout botika batembela bino bosa elanga wana donc il arrive na New City Chiquito Paris Paris restaurant Chiquito place mais OK là comme na commission Baba Paradis na commission musicien OK Albert Ali Bendeji c'était tika no bord ya koyemba donc fallait ça bigo tika no bambouema na tout concentrer koto siko tala la terre bota mal moment tala la terre bota mal tant biso tout ce que comme ba mère ba comme biso ba moi ba mbri na ba parler l'été desco tala la terre bota ma vieux Mose asali bord vieux Mose ngazaka autaka wapi bimela wapi pa osala bord na bandala te vieux Mose vient na biso aza ancien ya Zaïko vieux Mose il est pena aza docteur de la musique vieux Mose azalaka na souci ya kozwa ba jeune asala orchestre ozo comprendre abanda ko benga biso soka keno na ndaku ameki na guitare
atali ndenge ozoyembela soki amoni eloko eza kati na yo okomona abakiseli yo mais sikoyo na babibenga nyonso abandaki kobenga bato mutu oyo aconvaincra ye lokwa afali aza te na volonté nano ozokomprendre na volonté mwana ngo yaka tongo wana bayembi po fali anda oyembayemba moko akende na hotel Mangiala kote touti epa na nani Dino Liaki alaka wana Dino azobeta guitare ye azoyemba sko excès de kokeyemba epa na Vieux Mosé ale Vieux Mosé abandi otrier bango moko abendi atelier abendi bamasa mosusu wana atelier mpe kamona banda masa na biso azalaka wana ayembi makambo nyonso oyo tozoloba abendi atelier baye koforme sko orchestre à partir à orchestre wana nde bayaki komona ye na ba TV ndenge Eric Tuti wana siko Vieux Mosé auto ça l'album nani ya Pascal Poba voilà banzemba ba Mirma wana voilà OK Vieux Mosé auto betango sikoyo ba Mirma ne kangi so nani ndiaye azongeli Vieux Mosé ndenge ba solo d'habiter na créer bon mona ba petit na mokuna ayemba ka danger wana siko fali voilà na ba ko toujours en tout cas bona fali to pe maboue basenga bandako ya bandal donc on na sang la ndako mobimba ndia ya pesa balaka ba provision la mise no ngana vanda moko ba provision alaka ba parler ba location ba parler ba nini c'est moza pour na mouvement ba maki ba rekiter ba musicien quoi fait moza tal ndi balaro sur que on peut ba parler kuna ba ni ya chaka siège na parler chez a sacrifier parler na e to moya reste ba répétition ni ya tia de sikoyo toke pas ndeko nanga na suka kuna Blanchard jusqu'à tango talala te sali album aliboso ta beaucoup tana fali boso wana fali réaction fali zarane et ça roni tanga boridi maka parce que na 4 albums on a loba fali pour pas champion d'Afrique et des Caraïbes ça dit Pérou dans le boutou pardon na katite mais ti ba parcours wana tout master ndo bisa bisoka master na ngai bozala na ngai voilà bozala na ngai na kotambola partout ata ti omona na quartier latin wana bisa biso quartier latin za na ka tremplin tokoya na besoin ça dit tanga zo oser koloba makaba bongo bino ça dit là beaucoup tala ne ya pena sali bali boso plat tout ça bani et les gars neni ça dit boso la neni biso vision za ki muke tant aux années mukolo vision mutamema vision mulai tant que je suis que na kotambu sabino ça veut dire que biso na bango tozelo kola ba manager ba to soutenir mouvement to ke lukabila amba pona ba musicien na mouvement Maria Kimara na mbati oh ba jikene OK ça veut dire que Dotala Akimara na mbati ça veut dire que Dotala omoni lo omona ko yebiso faut comprendre bien makambo tout omoni à partir ya New City tozwi mutu makasi ya ba musicien tokomaki ba teti tokoma cha ba bandal tokomi ko cha ba beauté tokomi fier tokomi ke neti déjà to bima donc soki tokei neti to beta na orchestre mususu toko frimele bino ya ndenge omoni makambo o neti fallait osala lelo donc il fallait na c'est donc alors on a tcheba je na tcheba péter la azongi ça se on bandal OK donc ils sont obito cha ba mitu makasi to salaka na ngwana rien mais tete ya partout et puis partout tozo kende tozo bouder soki to obeta na banani biso nde to leki ba poudre belé siko bandaki kozala invoqué par hier ozo comprendre yeah pour frimer na nuko donc soki yamwana la lingara maîtrise wa koma nango puis akoma responsable munene OK ya je so akoki kotatolo na mbata ndazala kawana jibeza wana likosi makabantu ba o maman ça le ba box ça le wana ba souffle miso bakisi ya kanda ozo comprendre mais ezalaka à partir à New City malamoto yiluki OK comme peno comme oyebaki il faut na se contrôler na comme musicien na kata bandal poudre bandimi orchestre neti to bomana na ye ya nyama abomana na fali ya ndenge ke adversaire na biso munene oyo to mona ka ocha biso mal à l'aise Alain Poupa ozo comprendre ya kozala ayemba danger te malati ya nyama ozo comprendre c'est bango bambo ozo compliqué mais siko biso New City tozaka pena
ko craquer biloko nyonso te ozo comprendre okoki olati danger mais biso to mona ngo kaka te to mona do to na style moko boye o to boye la rabatu ozo comprendre okoza la danger mais biso to mona kaka ndengwana très bien ozo comprendre ningo si ça pona na question na ngana tu na tati Chimbulu aussi ça bon na lobi kaka na ndenge makambo ezalaki ça veut dire que tozalaki na ye hôtel c'est bien déjà vision bon l'état tozalaki na msoba ya distrait en réalité msoba occupé ma on belle parce que moi na mazaki na esprit déjà bandaka l'esprit zaki ça dit le on comprend on que ezaki maramusu ça dit distraction te na ça azoka musala biso en tout cas tout le monde avait na que mutu na biso ke bambula siko Stade de France na ebisa yo somo ya kosakana te Tati Chimbulu sikoyo l'idéologie ezaki boye so depuis na bando betelani sur la parcours a fallu na omona que partout fallait azalaki toujours leader toujours président c'est-à-dire dans l'esprit wana yende président yende makambo do yende tête d'affiche bona la bola mukabu akoti quartier latin lembisa bino te parce que normalement bino wanozela yende mukuna ka bajibe c'est-à-dire leader dans un orchestre na bino yende leader maman ya commune susu musicien Kofi par exemple Fali a été leader depuis longtemps ouais mais ce que tu as parti la tour on que bobo ya kabanda le boya kango Fali ba ya kozwa yende na quartier latin yende kozwa on appelle ça $600 après ça bala oui il a transfert au moins attends le transfert le plus cher bon et voilà $600 et puis bon sur tali musicien sur zone bino ba bien ndenge ba balatindo mais ça ofira mba bimisa la Zala aigle oui yeko cash vous omona donc tu bien neto sur ndenge famille quoi aigle et mon père ben ce que bino pendant masala ye besoin ngune nini tout le monde a quand même bien tout le monde a bien c'est bien c'est comme makamango bandi donc ça ka biso bien ba moto bandi ba mambo sika ba fruit décide ke ba fruit décide ayoya et puis en plus aye atiki akomotiki ya somo ba plat ba basket ba nini moi Michael Bercy aina 300 coupés tout le monde m'a tapé 300 coupés car na biso moko no coupé do bien kumba na vola pété bien te na ki ye mo coupé oui 300 na 500 ba ti ya vandi symétrie à volant ti makambutu tout le monde taba bien tout comme bien moi sur la parfait moi ba c'est bien ba kala les lots banzele ba koti ce qu'on a dit pour la parenthèse mon réserve à passi mais la ligne comme n'a pas une mastané les lots to me capé to que n'est pas de gonanga l'ami de King Toshiro Petit Toshiro fallait tant à Kotara quartier latin wana papa za vivant to kufa déjà te wana papa za donc il fallait petit quartier latin papa za maman paza maman parali OK maman à quel moment batika biso bon là il fallait côté quartier latin succès pendant tout le monde senti biso tout la première album attentat la première album déjà donc impact bandi pour écouter bana on ira pas écouter attentat ba sala répétition mo rabina rabu ala ta pour il y a rouge jaune orange on lui grande orange donc il y a déjà donc makambona déjà ala il déjà mon elaka on a le bango c'est-à-dire question na tout la réaction famille zalaka nini ya père na bango na mère na bango les akuta quartier la et zalaki que non pour elle voilà déjà ça comme musicien mère a sepelaki mais père a sepelaki vumati mais tant soit que quartier latin akenda ko na mutu makasi mais biso pe ba masa mususu pe to boyaki to bina ya biso te ya awezaka tremplin. OK. Aux anoka tremplin. Boboya parce que nous avons mon l'idée. Yé mo za na bord. Yo fo za na bord na ngaku to kutane déjà na ma campagne. Au kita na car. Ngana ala kina master mo buto te ma campagne na makolo. Nda telemi ya na car. Biso to ya makolo sko bandal. Telemi sika abina ya bokota to koti ngala bisenga ba ya. Yo ke ba quartier latin na ba nini wana katsa kangane abina ngate ya o eza tremplin. Ya na ka tremplin. Bino tout. Tozana biso tozana na ozana bino bor na biso ezala et pesa pe makambu ya danger tie bisinga bilanga ya bino wa master nanga
bozala na ngai botala lelo te lobi eza makasi omoni kaka bavoyage na makambo ebele donc oyo vraiment bamaster na ye Figo sikoyo bolali bolamuki boye fala aleki na émission ya Serge Kayimbe alobi na osa droit chemin album nanga liboso eleka ndeni chez mona yango vrai boule tout le monde ayeke ya aboule faux suka la boule donc yo déjà période na mona ayeke ya aboule bien asala album suka la boule mais okaki mais mona te bakade mandenge esimba te baremarke esimba te bandoko ebele balongwa ezalaki mwa mbrouille baorchestre moko ya 5 dekangaka Kinshasa latino maison mère bcdg papa wemba wazekwa sikoyo misala bino ayesa droit chemin bobangaka te tobangaka te mpo ye ayaki na ya 3 chemin te tika non tokende wana ndenge nanu ya kite ya ndenge mpena naturel vraiment naturel tati yo mpo bangaka te obanga ndenge ere ekoki makambo ayizo biso ekoki biso ya akende yango 20 ans déjà cibuse yo mpe zo micro omoni mpena mpona obongisa mwa eloko otuni tozalaki na mama na duti mpo seri wana eza moto asali orchestre esimbi te bacolaka 5 bakangi nayebisa yo duti ezalaki ozotala akoka makambo oyo ozokomprendre moyo mozovanda ozoraisonne masa na nga oyo fase ya quartier la te abwaka nga alongwe nango lisusu ozokomprendre sikoyo yo oza dédicace ozoyebanga nabwaka batimbulu wana na quartier la bajolieli ye eloko nini ake signe ozokomprendre ye alakisa biso objectif oyo ezalaki kati na ye nde epesa biso confiance ozokomprendre mutu oyo lelo akoyeba lobi na ye aza te par nzambe amen ye siko amisalelaki makasi na ye ya bomwana nzoto esengaki ata bamasa misusu ya babi bale na duti te mais ezaka mpona émission mais bale na bango na baduti yokaka nu te tokoki koanalyse mpo po baza bakamarade ya fali ya bomwana yaya biso toza bamaster ya fali place avandi so atali ayebiki chibusa azoloba mutu na ngai tobangelaki yo fort l'air olongwe quartier la terre tomoni ke tomoni loba neti makambo miziki kote na biso esili donc sikoyo kati oyo ye abimisa po ezali 7 fois kati na ye esolola ozokomprendre biso omoni biso namona na pena mingi te mais nayebaki bakamaradi na nga bango mutu baza na entourage na ye ozokomprendre ata tokendaka te mais nayebi ke kati ya masa na nga ezo-encadre pena bato bazoya soko olandi bien pena na histoire ya musique ya fali en tout cas pena amibundela neti ye moko ya ye moko ozokomprendre biloko wana sikoyo banda osala yango lere aza mwana mokie omoni nde tokoyemba nde tokoyemba na new city wana lere ye moko akobima abando bina nde toganye na oyo biso ya solo tokanda oke konte bavoa te ke ayemba tenor bien lere ifali abinaki nde bakonte new city ebetaki bien contre frati mais frate batelemelaki basonge ya choral baparis 9 baoyemba danger mais lere toyaki kobina fali lere abinaki biso nyonso toporte victoire wana donc l'air azosala quartier la te tobangi osala droit chemin et pardon droit chemin tobangi olongwe pa kofi ndeni série wana nani yango akoze kolongwe pa kofi ya en plein air alongwe depuis fali alongwa atika bazosala album mais alakisa biso mpena ta na ye koka omoni bamakambo ne ndenge azokende nango très bien tokomprena mpena ke moto azalaki na eloko mona kati abanda olinga ye mpe alakisa yango mokili lelo alakisa yango mokili esimba ozokomprendre lelo oyo eyembeli ebineli etamboleli esekeli na ye yango wana moto epanzani nango na monde atie na miziki donc asauva honneur na biso na bakalite moko Vincent tomoni bobengai nga na ye mbangu na yo aloba makambo oyo nakokai korate te toshiro peti ouais père bozali kodute droit chemin bimi générique frappé toke kuna sopeka toyeboye associé tozonga boye attentat tokende boye orgazi c'est-à-dire
Jomoro Boabimi a quitté Banoro tout bambati na sa pantalon. Alati Banoro tout bazu borsalino bachela mutu. Surobino sko ba masanaï. Premier album a fallu. Et Kanyekin. Et le go Chibusa lobi. A pindé le moto na bomba kati. Abaki solo tout ça chimie biso. Voilà. Noko pena lo we. Ce que biso kana lo biso to zela ye. Aba biso. Vous avez banga no pemena et pas mon pas. Mais na longo et ça la biso bien té. Abimisi biso na poasa. On moni futo vende kaka. To bangaka. Je peux confirmer. To bangaka net to bangaka. Oye, ye tono benge praise. Donc là déjà moi l'amour déjà il la carte. To baki déjà makambo yo sala. Ezali kolome le kaka beti plan wana to zoka chimie to bi tongo boy. Johnny mo ba kati na. Voilà. Tu comprends? Tu veux savoir peine lo solo donc biso tout zoka chimie. Ce ko e bon we bimi. Et kangi na so biso ya ke bete ngombi na bon musko moi na ke jongo mabando ba biso la bu mwana alosa ba film bandi voilà bandi donc omoni l'air ebimi ba ba so micro omoni l'air ebimi e kangi biso sikoyo tolongoli doute mbate koi na se na zo biso toyo comprendre pena ke makambo ebandi ozo comprendre makambo ebandi côté na biso tokomi komona sikoyo ndenge doute ya bato sikoyo ya mokili ebandi po ebele bazwa filmwa ya droit chemin baosa neti bao ignorer ozo comprendre biso mo tozomona aye kobeta susu remix kaka na kati ya droit chemin wana ya eloko mwa asala ya rapide na place sikoyo nga na vandai na yo mona awa esili mais to calculer to tala mokili bato musu ba apna na doute au monde intel moko bo abimi alobi bilobela pour serwa na la na ba droit de réponse ezaka pena mingité musu so ya lobi total a fali album total na yo kutu banda osala maka total deuxième album biso sko place to vendre na secteur tobi awa esili c'est simi awa sikoyo a démarrer ba faire na yi ozo comprendre moi doute ko zala mais les rakota ki na ba solo wana to yo mona pena ki maso akoka sikoyo avandaki oyo ti mosolo mpona banque ça ntango misi droit chemin nga nayoka droit chemin cameroun tobenganga na dubai 2006 naza kolala na palais cameroun moto ozalaka ne palais moko abenga mon frère c'est un congolais il tape fort viens voir Fally ça c'est mon frère à une internet à Betty mais c'est mon frère je le connais bien c'est mon frère on a même à venir avec lui a dit non à côté du doute ouais Zara bon à côté du doute à côté du boulot zona micro sikoyo réaction na bino et ça la bino neni parce que Fally déjà sali droit chemin album et ça c'est ce qu'on pense à l'orchestre na pour ba nous accompagner na ba production na tango rekouraki na ba master na ye ba bandane na ba talala ta na ba new city et ça rabino neni ni bana ba mister na ye que noko makambo bandi na otala ka rétroviseur a recourir kana batuna kala et ça rabino neni na niveau bandana Fally ninja vivaka atala basi la famille na ye batu surtout la plupart orchestre banda to banda tout pas to zawa na zama ba famille au mona o uta boy o to kola na ye boy o za boy au mona mo batu mo boy surtout zaka 10 nene tona mouvement surtout à 10 ba au mona tam sur 7 moko ya kala to zawa na voilà la kala to za misuba to apena besoin ba tu faut baza misuba ya ne to zaka pe ya bongo da presque au mona ba chanteur mususu à télé masana biso voilà Pichel Kalumbu dans les États-Unis ba master nene au mona la famille za mo bongo quoi voilà zalaka pena ke akipe voite akipe oyo te ke abetaka danger l'air yazo sala orchestre apindola takaka masa na biso mo boye atika biso pati lomboto yazo kima mbango akepena na ndako ya musicien oyo asa lemba koyemba okei Fally ausala orchestre donc Fally alingaka te ke obayela emutu mo yemba lokwa Angelo te ba oyebisaka pena toke zwa Pichel Kalumbu toke kozwa atelier toke biloko wana nyonso ayambango mbala moko très bien asala te ke
yo okokasu koyemba te na tiko do na regretaka kutu ba série wana fena ya na ngao chafwa omoni bamasala tu ayembisa bango oyembisa bakoma baprofessionnel koma omona baobeta basala balusu batikala na bango déjà batikaka misusu bakekuta onika bilamba yaka fali asala orchestre et puis fali mpe ayambi ye lelo mpe aza wana azodondwa aosala makambo nyonso donc biso tout ça toyaka ndayembisi biso ozokomprendre chipuse pena na nini na nini biso moko tozomona ndenge azoklasele balbum ozokomprendre ke ye moto azosala baeffort moko boye ta mosusu motu moto okanisaki atiki miziki mais fali apindoli ye oyo eza kati na ye en effet ata na bamisene te soki adodi mwa mise mwa pembeni bomwa teke yembela mise yango ezochange et puis na mwa succès ezokoma ozokomprendre mpona nga kutu bamise ya kongoko ere yango oyo otutana na fali et puis loko tolobaki ya duti wana bato mosusu stade de France mpe ndimisi bango ozokomprendre nakotanga bakombo te na bavie banani totalaka bango na fauteuil ya fali aye kondima natali vio ayo ndima nde na ntango ya stade de France donc babiloko tu fali apapoli na baer keli babiloko wana nyonso ye akote te donc eza kaka ke mutu tu babandaka ta mosusu po bangele mais ta mosusu aza na tala na ye eza conviction donc nomoni calcul na biso mpe ezaki biso tokotika ye kaka te mpo aza motu oyo asaleli biso miziki na banorme miziki ezalaka ozokomprendre asungi ebele misusu mpe bakomi badanger kaka na kati ya kongo awa l'ami du king Alain Poupa na ngai natuna question moko bato ebele basala mpe baalbum ese na mpe succès mais bolaki bolamuki boye nokosukaki obeta Olympia nayebisi yo ngai nazalaka kutu na wana naa déjà na Afrique du Sud nayesi basud africain ke moto abeta Olympia oyo camarade na nga baboya ya dégâts sikoyo ntango ayembi na Olivia epesi nde esalaka no basud africain bakomi kolobaka no toana besoin ya moto aya mpe obeta na mboka na biso donc biso bamasa neta tomoni na nde tomona stade de France Vincent de Bandal Makelele stade de France yango moni tokobalusa yango tokobuka na Macron toye nango toye kopoza ngo na kwa sundi. Très bien. Kali Tshisekedi Teddy Mayola Eli Mupasa mbote place poza. Je pense que le lot introduction il y a le solo to bandi il y a Marambasta de France na ba Mastafali ba épisode déjà tellement belé tina mais beaucoup de différentes émissions pour proposer biso pe ba idée neni toro sala de façon que totombola bendele ya mboka parce que oza marambo ya falite eza marambo ya Congo. Voilà. Na banda na Tati Chimbulu message na yo ya zani ni pona événement ya fali et puis bambote sokeza to si sala biso. Ah bon, merci Versant. Juste là to beta CT na to profiter to wala moi rapide pour ba billet et je te kama déjà. Il a fait 6 000 plus de 40 000 600 000. C'était déjà 80 000. Il y a déjà plus de 25 000 dans la suite dans le tout. Alors, tu vois, ça pour un billet. Et puis en plus, caméra et puis en plus, c'est un gars qui juste Congo pour une promotion à Stade de France. Dans la Kim, et on a bandé là, on a bandal place na source makambe bandeli. Bon, on a CP la tourne à Congo, on a mon niveau nangai Ali Kali Tshisekedi Teddy Mayola venangai, m'a payé ma billet. Il a fait 50 billets déjà. Un grand peu de Djonga, on dirait déjà Mataki déjà. Puis si nous avons et puis en plus, ceux qui n'ont pas Congo, directement Suisse, toujours pour la promotion, la Stade de France. La Suisse, moi, un peu, 10 jours, après 10 jours à Suisse, avec Italie. Okay. Italie, pour la promotion, toujours la Stade de France. La longue Stade de France, nous quitte directement, à Guillaume Onokoko, Belgique. Belgique, la Suisse, na bossa n'était pas encadré dans la Suisse, moi, on botte ça la bien. Voilà, merci beaucoup. Maman Donet Yoyo, Maître Chamo Batman, de Loser, et puis Francis Yoyo,
Merci beaucoup. On passe le micro à Alain Poupa. Message dans les animés pour l'événement. Il a fallu aller 2 mètres puis bambo tout sur les arts tout ça la biso. Na bengi kaka ba warrior tout. Il y a monde entier. Bande ko nyonso boya belé Stade de France yango wana ko banda wendo ti bébé chanda mutabeti ngazate. Donc boya na Stade de France na nenga polémique te. Ba vie nyonso boya tokutana bino na Stade de France na pesi ba warrior mbote na pesi ba ma statue ya Johannesburg mbote na pesi ba ma statue ya Paris. Toya kala mingi te to mona na wana na ba chibuse to kota wana ona ba master tu to mona na wana ona ba bosomba ba billet to somba ba billet donc to bete loko wana dada ezala sold out avant décembre donc to ba makamuso osala ba stade à Londres ba stade à Miami ba stade à Los Angeles to sangisango fallait beta betango po esala bien donc ouais qui tout dans les gars volomba on l'a vu tout à l'heure à soko yebaka olingaki aux anneaux musiciens voilà mais bandeko mingi oyo tout le monde a bango na fali tozako mona bango na fali musobe bazala suna fali te voilà cercle wana ezanga neni ça dit ba tout ba lobo ba tout le monde ba loba bazalaka penza ndenge bazolo bazalaka to ba vena pe bazala katsa ba na nenga mabete ba camarade ne bango nde to vandia ozoko pa mais lelo il fallait comment ya mututu niveau et succès wana biso boy to ko pesa ngote mais to zape na ba camarade na ye na pesi na mama na ba fana mbote aza fi mais ba lobi yo longa pemini na ye po neti banini soki biloko moko boye soki ndenge ni lo ba kolongwa pembeni na ye c'est trop dire ngai na lo remplacer Leki tout ça te ba wana nyonso ba soda na biso ozoko comprendre ba camarade ne bango yo ba soda na biso bazalaki ba soda biso nde to pemia to ko trahir courante fallait ayebike ba camarade na ngamo bazalaka ata na mona na bango te mais ba pire ngai ozoko comprendre bazali lelo mutu mususu ko ozala a se sentir déjà que asala mutu mo mabe aoye bandinga ko loba na bakombo na biso awa ozoko comprendre biso ngani ba innocent ozoko comprendre na rapidité massa na ngai pa ike na kati ya Londres mais c'est Victor de Yamba beaucoup ta pongo aimé bayo na kati États-Unis Stade de France ngo lobaki massa na ngai Gisèle Moulanga ta olympique et ça bien sur le stade wana ça bien azala massa soka pesinga chance na ozala yazo pesa ba chance total aga na TV abengisi bato apesi bango ba chance donc biso to koyi kozanga vraiment événement ya voilà ya moi to vita après stade de France mine ya likolo la na bozali te Joli bana kati ya Londres bali ya masola ba massa na ngai en tout cas soki na kiti na Allemagne à la seconde na kati ya Bundes mon pote camarade na ngai Général Mombele na kati ya Luanda bolande mission ya ngoyo to bandiango lelo toko sala salango ebele tina jour ngo toko sala kitoko pardon Toshiro Petit olobi nini le basuka pe moi mabanga na ezato si ça na le basuka ezaka que notre un événement du siècle les Stade de France bosomba ba warrior bosomba ba billet pour événement munene au drapeau ya mboka na biso zotele malibanda to toza fier nango na minute biso tout toi na sima Mobutu très bien toi na sima Mobutu donc mingi ya lobiate presse tozaka toujours sima na autre trahité très bien donc mbetena na opesa shisha na bwana panza couloir panza banda na bosanité Guilain Kabambi taille olympique la bosanité support auto de Switzerland la bosanité na pesifie na ngai petite sœur na ngai je vais te pour en France la bosanité na pesi baninga na nga o ba cadet football de Bundes na bosanité Pichu Bokolo na Luanda Pichu Bokolo na bosanité oza toujours très bien merci beaucoup et pas ya Firo Jazz message souka puis ma dédicace kamingi zalala bon message souka ezala ki partout le monde bon ça déjà sombara déjà bien na yo pour les caméras c'est quoi na mboka donc évidemment ça moko Stade de France donc to balero zela ngo donc 20 ans de carrière voilà la réponse donc Stade de France plus tout toi soutenir
Fali Poupa derrière Fali Poupa sa défense Mututu Maël Ezra Kuna Sombara de ticket na yo Chicha Mabwana Panza Couloir Christian Petela Sombara ticket na yo Chico Kutika Debakor Sombara de ticket na yo Rité Bolide Christian Petela Sombara de ticket na yo donc bientôt là tout le monde aux de défense. Merci beaucoup. Merci. Vas-y. Voilà. Bon, tu peux si mbote na batunia so toza wana lisanga to sangani pona masa miso fali Poupa mais na beleli tous les 24 communes bazana poto bazana tena concert wana bo somba ba billet ba sénégalais ba ivoirien ba malien ba guinéen bo somba ba billet na bino nous sommes déjà près de les deux vraiment na France et aux Allemands comme sous. On a pesqué un mot na Eli et ben on a quatre Espagne, on a pesqué un mot na Paris, pas Blanchard Yamba, Adèle Mobile Adèle na Paris, on a pesqué un mot na Dakar, tant que ça va Mangono, Rémi. Voilà. Il passe à Bambongo, il passe à Bambongo, Gilon la vie et puis Grand Trompe Saint-Valois en tout cas. Bambote la bino ngala babi biso nyonso tokuta la bongo la Stade de France les 2 mai. Retenez cette date le 2 mai biso tout na Stade de France. To somba babié le zaïga premier épisode au sali masolo on se les embelé. Na soubi Olympia mais marambo le kake de la bato koma na Stade de France d'autres so la marambo belé na ba mi a fali gapo te fait ça s'il te plaît. Les aboyés batunanga ya Paris ba yo fâché pamba. Masala na Yves Pela na Bondi. Yves Pela na Bondi na pesi Van Kalala na pesi na Hollande Sylvie Lukau Maman Jackie donc bientôt côté en Suisse merci beaucoup s'il vous plaît on a signalé que tout l'espace Daniel référence collège Saint-Michel chez Maman Mimi Lofo Mouyuka dans la Sundiwana donc place aux arbres place Yamba Biso Lelo. Merci l'équipe technique nanga Chadari Diwatesa Château Kolo par de ça yo Odilo Mampouya mbote na place aux ali sinon pour la biso tout le monde ani prochainement bye merci ça dit ma solo yo ya fali ya Stade de France eza banda les a mobilisés ça dit eza ka ba master fali tinde na lobaki na ba petit ya fali ba base bandero tout par exemple na mobiliser awa naza na c'est barré za petit donc ba petit a fali c'est barré masole za neni les 2 mai to pesika nzambe merci ndenga salega gloire jour en koka o ba tembele ba kana robeta na bato ba banda ba beta te na biso goya na biso enlèvement na biso na seti ko mata nyonso to rata te nyonso simba vena yo ba bo sola na avant na mimi place wana heureusement ça biso suba masolo période wana série wana ezarande biso munini o vient d'apesa biso Congo munini engi lo bani non musumi wa fali mtapesa ngo musumi donc place pour vendre viande olinga kolia viande trop ah OK ve place ça et puis munini et puis que la viande donc na indusa ayebi OK ouais sikoyo vient na bino ozaka na munini lelo beta Stade de France et ça bino nini c'est un plaisir à ma belle trop de plaisir mo don jour ndulu na habite na jeune na maya matelele dans sa vidéo na ngavana on a podium awa na écran géant to écran géant na ba otala ndule biso to otala en direct très bien mais avant wana biso tout ok na jeune na maya matelele très bien voilà chers amis téléspectateurs s'il faut dire un mot na bande retour ba otala pour l'événement les 2 euros ça ba moni bon bande on surtout ba otala ba oser l'événement basomba ba billet ko ba billet ko mi dero ke na suka basomba ba billet ba abonné belé ko to betango poza pouvoir ya Afrique ya zankumu ya za chef Koutimi donc longo nyaza côté wana Mobutu voilà merci beaucoup chers amis téléspectateurs toke sikoyo to fana na ba master fali to sola ba rambo yo européen biso so elenge ya koya pena jour wana pour la revivre événement ya vie pour na biso ba congolais merci lelo mukolo ya sango ya malamu oyo la voix du peuple
tomemeli bino Vincent elibino basango ya malamu mukolo lelo toza bongo na commune ya Maluku touti boye laso touti boye toza na makadam awa touti wapi touti toza 15 minutes na entrée à Nécropole 15 minutes na entrée à Kingakati c'est-à-dire tant touti boye bifurcation oyo nzelo kendaka mususu eke Mbakana oyo ekei Maluku premier mabiso ti na Maluku centre ici ka po batu pena bazala bato babi Maluku bien mais oyo zali nzela oyo eke memarati na Maluku donc touti ntsele poto kene vers Maluku donc touti ntsele poto kene vers Maluku centre nde nzela oyo memaka nde sika oyo na elibino basango ya malamu bozotala na simalanga awo moni terreau nyonso bomoni di simalanga ezali terreau ezali kotekama na prix ya malamu $4500 $4500 20 sur 20 $4500 ozwi lupangu na yo na concession oyo tozali topesi possibilité cette fois-ci ya kosomba par tranche okosomba terrain oyo na 2 ou 3 tranches okoki pe kopesa mbongo na yo cash donc oyo amonika kopesa na cash en tout cas tué na biso yango wana mais si on a un poste à terrain et que on pèse à 4500 du côté, tu as opportunité de foot en 2 ou 3 tranches. Ben le numéro auto bas de l'écran pour nous recevoir les détails. $4500 aussi le pan et parti autozali n'a souligné que ils allaient vraiment parti ils allaient étonner kaka na ba chantier. Donc si yo pour lingo ba yo pe chantier au en tout cas ya parce que dans une année, dans 2 ans, tu vas retrouver sur ce côté parce que ça va vraiment changer. Pour que Nathalie Sabino pensa que Nazobeta Masolo a concession. Donc, Nazan Makadam, vous menez la carte ici. Donc, alors, ils ont que au commis na site et puis après, il faut jouer sur moto pour que tu sortes na carte. Donc, ici, on a Zali. Tozali bongo entouré na makadam. Donc, nous avons makadam na simalanga. Si on a continué tout droit boy, na obimasu na même makadam. Donc, ils ont la forme à arc. De ça la arc boy. Donc, concession na biso, ils ont la forme à arc. Donc, nous avons makadam boy. Si on a pousse na bani kende tout droit na kepeka na makadam. $4500 somba mabele na yo na village Matongé. Donc, quartier o wabengango village Matongé. Donc, na commune à Maluku, quartier, village, Matongé, oye, au kuti concession na biso eza awa, o tozo pesa mapangu, ba terrain plutôt na 4500. L'avantage boza nango lisusu eza que eza ba terrain cadastré, c'est-à-dire ezali ba terrain o déjà enregistré dans l'état congolais. Donc après 100 ans, après 1000 ans, après ce combien d'années, mutarote melo azate parce que ezali ba terrain o l'état congolais. Donc là ozo somba terrain tu peux son numéro cadastral déjà ou ils ont déjà enregistré dans l'état donc là yo yé tu as un combo numéro on a tu attribué on pas na yo donc tout est correct ils ont terrain à chef coutumier ils ont terrain à problème que ils ont déjà tout est en ordre pour que yo au somba terrain na yo na 4500 merci.